Bonjour la famille, c'est toujours Guilma, c'est Nakatia Banalise Organique. Réseaux sociaux comme Kofiolomide, Alindia Boumamouana, Nae, ce qui dit distant. Kofiolomide, Azabo et Naboy, ma maman. Kakabino Batubouza Koloba, Alia, Aza avocate. Ce qui Alia, Aza vraiment avocate. Bon, mais maman, quand on a un état, Totoyo a un force na ye a un avocat. Il y a un avocat. Je vais vous dire une introduction. Si vous avez un esprit bien, vous partagez la vidéo, vous commentez, vous avez un j'aime, vous avez une émission, et puis on avance. Réseaux sociaux comme bourré, na batono vide. Batu o baza censé a comme la biso. Message éducatif, message moko oyo toko zuwa mwa eloko nakati bakomi ko déborder. Yango nazwi tant nanga ya ko pesa bino ba boza kotala nga ba vrai version ya makambo oyo. Ba o baza koloba Kofi Olomide légende ya mboka juste pour na ba visibilité baza ko yana lukuta soit disant alingia boma mwana na ye. Didi Stone wana aza na depression bozoyé té na lokola mutu moko normal mentalement aza na kacha aza na depression aza koyebate a quel dieu se voué soy boyoki makambu na ye bolandi faso aza kosala makambu c'est une femme o aza na kacha déception auti ko zoa déception munene ya damso. Lelo makambo papa ye mutakomi kokota kokoti sa songi songi. Ponanga, bino batubuza koloba chaque jour ke mama Alia aza avokati. Bon mema, pourquoi nani oyu? Didi Stone azo koka komema makambo yo epa ya ba jijete. Parce que mama na ye aza avokati, n'est-ce pas? Ako defendre ye. Ava bon loba ke aza avokati. Atanga wapi bola kisabiso classe oyo sika akinda ya anini ba classe ya loi ya droit esika akinda droit nini asala po akoma na niveau ya kobenga kai avocat avec makambu toza nango na Congo Kofiolo Mide ava bazala na problème ava ba divorcer azwa kombe de problème par exemple tozo na producteur moko bazala ki na Kofi problème soki ba divé. Bosi bomona esika Ali aza kokende kotelema pona ko defendre mobali na ye depuis que toyoka ba probleme ya Kofi Olomide ya makambo ebele eleka na vie ya Kofi Olomide bazalaki a bon terme combien de fois boyoka Ali aza kokende ko defendre cause ya Kofi Olomide soki azalaki vraiment avocat ya solo botika kokosa bato avocat na avocat ba oyo to yebi balata ka bato je boyoka ata botmona ta photo ya pamba za alati toje ou place nini bola ki sabiso presse gata moko esika ke azoke ne ko defendre kaya mutu po bo banda ko ambrier bato ke aza avocat avocat ya nini avocat ya kolia ka ba avocat soit avocat oyo ya kokende la classe po makambu ya classe botika bato na lukuta aza avokatite. De ata soki makambu ya kofite bino ba kongole boza wana akenda ko defendre kaya nani na biso ba kongole tu kaya nini oyo to mona to yoka pena mama wana azoke ne ko defendre kaya izate position na ye izate oyo biso to yebi atake ba kongole eloko biso to yebi atake ba diaspora. C'est une femme de ménage. Aza mwasi oyo makambo na eza ya kolamba kobongisa ba manzaka kuchaka ba makeup ebele ebele. Mais a part wana, a part kuchia makeup, asala nini? Aza avocat ya ko defendre bato ya kuchaka ba makeup. Est-ce qu'aza avocat ya ba femme seule? Aza avocat ya ba divorcé? Asala kese nini? Bomona ye wapi na nini na tribunal aza ko defendre bakaya bato? Ba photo ya pamba boti ne la biso pe total tondima ba mama nyoso na réseaux sociaux
Boko makaka alingi asala boye mama ali ate boye azongi boye didi stone aleli akomi a trouble soki azan a trouble ame mama kambu o eza ko trouble na justice et puis mama na epo aza avocate aya ku juger makambu na eto ndima wana neto koloba ki mama oyo aza avocate ya solo mais à part ça eloko ezate botika kubangi sabato botika kubangi tobi ke papa na eso ki aza française ou be mama nde française aza métisse. Cela ne que pesiye ba droite ya koloba ke ye atangi mingi koleka bato. Soki pe botali bien sindi le kera tanga koleka ye. Parce que naza convaincu, na ki komi costa naza convaincu ke sindi le kera silisa école secondaire, ye pe silisa école secondaire. Soki akende ni akota université. Bon ça pe biso sika ba papier université oyo mama ali ya sa atangela parce que soki aza avocat numéro na ya immatriculation za wapi parce que za personne publique soki za avocate total a payer akende ki kosamba ko défendre bato ba client client nini oya ko ya na réseaux sociaux lelo akende ko lobake dona nazalaki na problème boye muto telemela kinga eza mama alia muto ngo za wapi totikala ko yoka biloko boye te kaka bilobalo ba na réseaux sociaux ba mama bino baza ba mama ya oyo bozanga makambo kosala na vie ba mama bino boza incapable ya ko gérer bana na bino boza incapable ya kozala ba mère botikali kaka na nini na titre ki mama me kozala ba mère bozoko kate kozala ba parent botikali kaka na titre moko ya kobenga ma mama et puis ki mama yango pe foko tala pe qualité ki mama yango bato baza komema makambo bokoma on dirait sur ba mida la Taylor mutu bokoma donc bino tu ba mama ya congolaise bo sala ba mission bokomi na niveau wana lobi bokoma na niveau ya Karine Mokonzi bokomi leti ba grâce mbizi donc niveau ya ba femme congolaise yango wana mutu oyo aza ko exceller na ba YouTube azate a part ba bêtise na lukuta et puis eloko eza ko sala pasi ba mama ebele baza ko bengaka ko intervenir na ba live ya bato ozo nazo ko prendre soki ba mama wana vraiment baza na poto ya solo mama ya poto afandi na poto pendant 30 ans aza ko confirmer ki avocat ya mama soki alia pendant ke prevezate alia tangela wapi pendant soki aza lelo na 50 ans topese age ya 50 akoti foyer pendant plus de 27 ans toloba akota mabala na ba age ba 23 ans ya ba 22 ans na age ya 22 ans azwa deja azwa maîtrise azwa pena titre kozala avocat na age ya 23 ans parce que na tant oyo ezalaki na kofolo mide atikala jamais kozala avocat ko exercer mon métier na ye totikala pe koyoka te sika zokende classe sika ye asili sam classe ya komati avocat na age ya 23 ans ba 22 ans botika lukuta. Botika lukuta, botika kwambrie batu, pamba na réseaux sociaux. Se bofani bandi ko réfléchir pona makambu oyo, boko mona ke 99.9% nyoso ya batu baza koloba pour alia, pona kusune alia nyoso za lukuta ba bezi ya pamba. Mais mutu, soki oza vraiment dans le vrai, on tina pas besoin batu ba lobela o bilo kwa boye. Mutu loko la sindi aza na posa koleka na réseaux sociaux te, po abanda koloba n'importe quoi mutu lokola sindi valeur na ye savoir faire na ye mutuza kolobela ye mutu nyoso ayebi sindi lequel est s'exprime bien français na koloba bongo naza certain te mais na ki komi na ki kozwa 90% ya chance na lobake mwana mwasi wana akota classe atanga za au moins diplômé. Sika diplôme ya mama oyo sindi leke soto compare ngo na diplôme ya oyo ya mama ali ya bomona ke eza différence entre bango il y a une femme qui a de l'éducation et savoir faire eza na mama misusu éducation ezate et puis savoir faire savoir vivre ezate batu combien de fois batu baboyana na vie batika la bokamarade batu baboyani po situation permettre que batu baza la place mon côté batika le bakamarade mais mutu lokola alia
divorce et comme ko comme ça été na incapacité à couper sa bana papa ya bana tala ka bango ba solola na bana ou comme ko bloquer bana ko kata relation entre les enfants et les parents problème na yo ali ezanini est-ce que c'est Kofi qui est le problème ou bien ce sont les enfants si Kofi est le problème entre Kofi et toi ce n'est pas entre Kofi et les enfants pardon. Ngana kota kananga na makambu penza na détail mingi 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 tout à respectable na ba temps oyo na sala ka émission. Mutu nyoso ayebinga na sala ka émission ya milai milaite. Na sala ka muke oyo za important message yo kana ele ka batu ba comprendre nini naza kusala, nini naza koloba. Soki boyoki penza esasela makambu nanga nangi ko de konini ko ya koloba ke Alia atikala jamais kozala avocate parce que ba problème za mingi na foyer na bango ba mebanaka na ba cour na ba tribunaux atikala jamais ko telema ke na ko ya ko défendre famille na nga ce qui le lope problème za na famille na ye aza incapable ko telema ko défendre famille na ye totika ba ventir totika lukuta tozala sincère mama Alia aza avocate te atikala jamais ko tanga droit ayebi ba valeur ya magistrature était botika bavantir wana toza na logique mama Alia aza femme ya ménage depuis to yebi e pa ko fiolo mi de plus soki a lobi bazana fazana foyer de pendant 27 ans na kati ya 27 ans wana totika la jamais ko mona ye aza ko kende ko défendre nini makambu na ye soki atika la nan ko défendre makambu na ye te na age yo babala ki ya ba 23 ans ce botie age na ye ba 23 ans 24 e baza ko bana ye. Est-ce qu'elle est capable de signer sa classe? Point d'interrogation. Guilmas.